Excès de vitesse, une fois de plus, et celle-ci accident, sur la route de Matai de Naipen, reportage. Etika le kaka mukieba bunda likolo ya trafic d'influence. Tozali na route de Matai di kaka na komini angale makokamwa. Mituka mibale pesa ni bizumwa. Parce que moko alongwe dépassement loenga ke tutana muninga. Tala oya lobi ye indépendant yeba na bakonzi. Tane tinde koyo. Ye abimi lokola mutamaka sayeba na bakonzi. Barulaji bazo tuna likambu azo swana azo loba keno ya yeba na bakonzi. Baje na quartier babiso totiki muto aroki matala. Ba otozwa bakaya sa minene ba chele na sima mutuka. Moya bima ezate. Suka na discussion. Bikumbela mwanza mabete yeba ko respecte bande na yo po otamola kitoko likola ba dépassement lo yengetela ndeko ba pesa ni bizune tije erezema mutakufite ata mutumoka su shokite woto lo bakite esi oyoki po oyo saliawa e anormal te ekei